Jambo moyo betwabu kiambote kieno na bino bandeko balandi ya vuva mu télévision ya bonsomi, télévision ya bwanya, télévision ya mayele ya baindo. Biso yeyo to lisusu na plateau spécial na biso oyo to bongisaki na tinete to tombela babikisi na biso bambota mayelamo. Sanza nyonso ya mars ezali kaka awa tokolingaka kaka na tinete to kundolaka ba mission oyo babikisi na biso bayaki nango na tinete biso tozolanda matambe na bango boni tokotalisa yango na bandeko balandi oyo bazolanda vuva mu télévision na ngonga oyo ya bino mosali tata timba masoma, autrement dit d'une fils de Nesongenzi la Fumukusu kia munzala panda na Angola. Biso yeyo tozo animé plateau spécial na biso ya babikisi na biso ya baindu. Kasi ndenge bo constater tozali biso moko te na plateau na biso, tozali elongo na babiangami na biso mokolo lelo. O eza vraiment spécial plateau penza po nazali entouré na banengwa nde biso na religion africaine to benga banengwa oyo to benga kaka ba mama na bango nde elongo tokoyeba na kolobela babikisi na biso ya bayindo wana tokundoli Fumukimbangu babotamaka le 9 mars pe bongo Nesongenzila babotamaka le 11 mars elongo na bango tokoyeba na kokanisa kokundola makanisi na tinete batalisa bango pona bango Fumukimbangu bazali nani pona bango Nesongenzila bazali nani kasi potokota na mozindo ya plateau spécial na biso mokolo lelo tokoyeba na kosenga bandeko ba se présenter bandeko balandi bayeba bango to bazali banani pe mosala nini basalaka na kati ya religion africaine tokembala moko na loboko na biso mwasi bango dimo biso to benga bango déjà mama Afrika bango moko bakopesa komo na bango na tinete bino bandeko balandi bososola bango bazali banani mama Afrika topesi bino na mbote na bino topesi bino na mbote na bino mbote bopandisa kasi bo talisa bandeko balandi bazolanda biso kombo na bino nani bozali nani na kati ya religion africaine matozo mingi babengi biso na kombo ya lingwa koka landa ya faki ngeda babengi biso na kombo ya lingwa koka landu ya faki na kati ya religion africaine tozali moko ya bakambi tozali CGA ya Kivuka Molongo banteko lwelengwa nzinga c'est-à-dire na eteni na biso tozokamba mingi bilenge basi nde biso toza troisième personnalité na kati ya Kivuka na biso sanga na biso tozokamba bilenge basi matondo mingi nengo akona bolandi bopesi kombo pe bopesi botalisi bozali banani matondo mingi na bapandisango ngai kombo na ngai nengo Vita Swamunu nazali moko ya mokambi na molongo bantekolo ya nengo nzinga nazali esengisi molandi oyo mosala na ngai nazokamba jeunesse ya religion africaine matondo mingi tokati na loboko na biso mobali nengo na biso kombo nani pe botalisi role de na kati ya religion matondo mingi journaliste na opesa biso lisusu maloba biso kombo na biso nengo Mila Lumbuta na kati ya lisanga ya vuvamu tosili bongo kozala mokambi kasi ebonga na biso ezali bongo esangisi mutu na eteni wapi ya molongo ya Kivuka ya bateko ya nengo nzinga tozali bongo kaka kokamba na eteni ya bilenge bongo kolakisa na bilenge bilenge kani bakoki kozalela to pe kotambolela matondo mingi nengo na biso bolandi kombo pe botalisi bozali nani na kati ya religion africaine matondo mingi biso kombo na biso nengo Swasi Santimba tozali moko mokambi na molongo bateko ya nengo nzinga na Kivuka nengo Midaki nde toza kokamba bilenge nyonso ya religion africaine
Maintenant mingi bando balandi wana ezalaki présentation ya babiangami na biso ba invité na biso ba okti ko se présenter ndenge bolandi bango malamu kasi tokoti moko na sujet na biso tozolobela tozali na plateau spécial pona ba bikisi na biso Fumukimbangu pe nesonyenzila fumukusukia munzala panda na ngola kasi po tokota na sujet wana ya solo tozali na mois de mars o ba dédié pa ba mama bango na ne mobimba bazalaka na mwa moko pe bazala pe na mokolo moko bapesa bango le 8 mars kasi to profiter na nde to yambi ba mama ya religion africaine batalisa biso pe impression na bango par rapport ya mois de mars ezali nini pe mingi pona le 8 mars oyo bango ba célébraka ba fêtaka balataka ba maputa 364 jours nyonso wana balataka na bango ba pantalon ainsi de suite kolata soki ndenge nini mais so bakomi le 8 mars bango wana bamilengeli po balata maputa stage ya koka impression ni bozali nango mpona mwa bapesa bino bamama bofete donc batike bino bocélébre yango ezala mwana bino bose manifeste toyebi te impression na bino ezalaka nini mpona mwa wana mpe mingi mpona le 8 mars matondo mingi mpona sanza wana bapesa biso ya 8 mars mokolo moko wana na kati ya sanza ya mars 8 mars bapesa biso tolata liputa tolakisa mokolo yango tolakisa ke toza bamama tozali nazalaka mama nakoliki nde omona ngai alati na ngai liputa donc biso na kati ya kiboyindo na kati ya kozonga na esika tobungela vamu tolataka liputa kaka le 8 mars te ngai nakosepela na baye oyo batia mokolo wana le 8 mars mokolo ya mwasi mpo na ngai nakoloba boye na bamama na bana basi oyo mokolo yango eza ya bango mokolo yango ya le 8 mars ezala mokolo oyo mama nyonso akozwa mokano na bomoi na ye ya kozwa mokano ete ngai nazalaka mama le 8 mars te naza mama mikolo nyonso soki nakolata liputa nakolata yango mikolo nyonso soki eloko moko spécial oyo osalaka le 8 mars le 8 mars yango zwa mokano ete eloko oyo nakobanda osala yango ya malamu bien sûr nakobanda osala yango mikolo nyonso kaka mpona le 8 mars le 8 mars lokola eza babiloko mo mpe bayela biso eza ya nyonso ya bapaya mais lokola biso tomemamaka na biso kaka nakosenga na bilenge basi bamama mokolo yango ya le 8 mars lokola biso tondima yango mpo tofetaka yango namonaka batiso mama puta ezalaka feti mpona bino sikoyo ntango bozofete bobongisaka neti nini mokano nini oyo bozwaka mpona le 8 mars bozwaka na bino mokano toyoka kaka biso bamama totali puta bodefile bomeli masanga te nga na kokonseye bino lokola mars yango eza mpe lisusu sanza ya fumuki mbangu le 8 mars yango tozwaka ntan ya kokanisa sikoyo ndenge lobi nango le 9 mars tokotombela vuluse na biso mbotama elanga donc le 8 mars eza mokolo oyo nengwa to mpe mama zwa mokano ya koloba ete nazalaka kaka mama lelo te le 8 mars kasi nazalaka mama ebandeli ya ane kino na suka ya ane naza mama mpe nakolakisa bizaleli ya kibomama mikolo nyonso na elateli na elieli na elobeli na nyonso oyo tokoloba yango wana matondo mi bandeko balandi wana ezali impression ya CGA kokalandu autrement dit mama africa nengwa vita swamunu esangisi mpona bino impression bino ezali nini mpona mois de mars mpe mpona mokolo oyo bapesa bino le 8 mars na kati ya sanza matondo mingi na bapandisi yango biso vraiment impression na biso eza mpona le 8 mars tokoloba boye pa bamama mama esengeli kaka te alata liputa le 8 mars liputa kolandela bakoko na biso basalaka yango eza molato ya kibomama mpo yango nde soki olati yango esalake opesa valeur na nzoto ya mwasi to ya bamama kolata oyo tokoma kolata lelo eza kolata moko bayela biso yango koyela epesaka biso mpenza valeur te lelo ebandela mars mpo tokoma ti le 7 mars ozolata bapantalon bakanga dadi badoni le 8 mars ochange habillement olati liputa babengi yo mama mpo olati liputa le tokoma le 9 mars na ntongo ochange habillement
wana penza ezali na biso ba femme africaine ezali na biso ba femme africaine to mesana déjà kolata liputa neti ngai nengwa vita swami na sepelaka mingi kolata liputa naza na nga mpenza dépend na nga nalati na bimi bien motu nyonso azorespecte nga na nzela etanke mama ntango nalati pantalon ya kangadadi to nalati podi nazobima na nzela n'importe qui aomona nga aoluka aomona façon opesela nga valeur te mpo aomona nga na valeur akibomama te alors que ntango naolata liputa na ngai nazopesa valeur na femme africaine na ngai peut-être na nzela bato ebele baopesa nga respect makasi kolandela kaka biema na ngai ya mwana bamama oyo balataki le 8 mars oyo basepelaki kaka na le 8 mars bazwa mokano eloba nango CGA na biso basepelaka kaka na mokolo wana te bazwa mokano ya kobongola biema na bango etikala mokolo na mokolo lokola ebandeli ya ne tiki nosuka ya ne tolongola nanu elateli oyo bamemelaki biso ezosilisaki bomwasi na biso valeur tozwa ya biso bafemme africaine totia en place mpo tokóma na valeur ya bamama ya solo ya Afrika. Matondo mingi nengwa vita nengwa milalu nzimba bino impression na bino ezali nini mpona mwa badebia bino mpe mingimingi journée moko bapesa bino na le 8 mars impression nini ozali nango oyo kotalisa bandeko balandi bazolanda bino fo toza na kati ya sanza na bino ya le 8 mars feke babénéficie oyo bakoki obénéficie na ngambo na bino matondo mingi mopandisango mpona kopesa biso su maloba mpona biso okoloba epesaka na basi mpo kobanda bakeli biso epai ya tata mokeli bakeli biso nengwa mama me na kokamwa ke tozala na biso bamama te toyoka kokóma bamama le 8 mars esalaka na basi kobanda na baboti oyo baboti biso mpo batikali kolingolela biso te ke tozalaka na biso na oke bamama te nde le 8 toyoka kokóma bamama eza na basi mpona ngai nengwa milalu mbuta toyebi ete mama oyo babengi mama fo azala mama ya kalite na nyonso mama ntango deja ka olati kolata ka ya mama liboso ya motu epesaka na valeur ya kibomama bataliki oyo mama femme africaine valeur yango wana me lelo okokamwa ozotambola na nzela mama ya 60 ans fo alakisa biso tolo na ye mama ya 60 ans ifo alakisa batata milefu silipi na ye eza mpenza yenge te kasi okotala le 8 mars mama mituti akangi kitambala na ye amibongisi monzele tali mama ke mama te mama akozala te ke mama ka ya mokolo moko bongo babengaka o mama mpo na nini babengaka o mama mpo oza mama ifo oyeba komibatela nzoto na yo ata oza na ndako te nga liputa esimbaka te oza mama yekola kolata liputa soki mpe oyebi yango te luka bandeko oyo bayebi yango bakoma kolakisa yo ezaleli ya kibokoko na biso bakoko na biso balata bapantalon te bakoko na biso balata bajipi te bakupe te boni biso lelo tokopie ya bapaya mpe toya tovandisa yango ezwa esika na kati na biso bayini te tokosenga na bandeko bamama nyonso ya mokili mobimba omeka kolanda ndakisa ya bamama ya lisanga ya vuvamu ndakisa ya bamama oyo bino bolulaka banengwa ingeta mpona nini te okolanda banengwa seja na biso kotalaka lolenge bango balateli baesangisi mpe biso nyonso eyelakisa kibomama na nzela baopesanga deja valeur ke oyo mama abongi na lokumu mpona nini te mpe yo ndeko na nga oyo oza libanda ozwa valeur wana esalaka mpenza yenge te biso toli na biso ezali tobongisa tozongela kibokoko na biso ya kopesa valeur ya kibomwasi matondo mingi wana ezalaki impression ya milalu mbuta tokei na ngambo ya nengwa kuswa sisa nzimba impression na bino ezali nini mpona mwada ya bino badia bino mars mpe le 8 mars otalisi bandeko balandi nini matondo mingi mopandisa mpona kopesa biso maloba tombola moke mongongo biso mpenza le 8 mars wana esalaka biso pasi makasi na ndenge nini lisusu bapesi bino mpona bino bofete ndenge nyonso boyebisa biso bapapa toza bino ya charge epesa bino mpasi na ndenge mpasi na lolenge bafetelaka nano le 8 mars omona motu na nzela
liputa wana nga abenga yango eza sabotage asabote liputa omona mama mokolo atongi liputa mabele libanda atongi libaya liboko moko eza te siko valeur ya liputa wana na mokolo wana eza nini jeune fille akolata liputa na pantalon babi bien journée de la femme ndenge bango balobeli yango me mpo na biso eza pena ezaleli ya bokoko na biso te ezaleli ya bokoko na biso nengwa ifo atongisa liputa na lolenge elongo bani olati baya na yo batongi yango na lolenge elongo bani olati depani na yo otamboli na nzela bato bapesi yo mpe valeur bapesi yo lokumu me lelo ndenge liputa ekoma kolatama ataka na bamwa yango te balobi te mwa ya bamama na mpasi na motema bamama na mosala ebele oyo biso tozalaka nango me bapesi kaka mwa moko soki journée mpe moko mpo na mama nga esalanga mpasi makasi esalanga mpasi makasi matondo mingi bobakisa moke matondo mingi nangi nabakisa boye na baye oyo babindisaka maye wana ya 8 mars nakolikia ntina nango ezalaki mingi po basi bazali korevendike badroit na bango bakoma mpe na valeur na société barevendikaka salaire na bango nde mibali bazalaka na bango baopportunité ebele na misala na banini na baministère mpe bongo na bongo mwasi mpe yakoma na lolenge moko mpa koki kosala kokozala mpe ministre et tout mais nakotala sikoyo biso bamama yango ya le 8 mars est ce que basoka mpe mokano ete ngai mpe nde naza boye nde naza na mobali na ngai na ndako nde mobali akendaka koluka nga nakotikalaka te nasokolaka basani nasokolaka bilamba nakipaka ndako kasi nakoki mpe kopesa papa maboko nakoluka mpe nga mpe nasala mwa commerce nasala activité moko mpo nga mpe ndengo fo natombola motu nakolikia soki tolobi tomemango na makanisi ya bongo le 8 mars yango ate eza ya biso te bemba mekaka ta le 8 mars nesika bakenda babar basalaka bafete bazolia basusu ebi biso bayindo nayebi te mponi tomemamaka kaka so mpo tunie ozosepela nini lelo journée de la femme lelo journée de la femme so journée de la femme yango eza mpo ozwa mokano nini mpo osala nini donc eza pasi mais tomekaka ta le 8 mars yango biso bamama fandisa bana na ndako yo olingi ozala nani yosala mosala nini ate bana fo kotanga fo kozala bato fo kosala boye nga mpe mama na ndako navanda boye ndeni ndako na ngai eza na problème boye kokoso awa te fo nga mpe natombola motu natika papa ye moko te nga mpe naza mwasi naza mpe loka bayaki mpafita banengwa nzinga banengwa mafuta banengwa mibaki batalaka te toza banengwa te mobali akobunda te nga mpe fo nabunda mayaki mpafita batelema babunda mpo na nga mpo toujours bamois de la femme efaki ezalandi juillet juillet le 2 juillet batumbela biso yaki mpavita nayebi te fayaki ezalandi na juillet esenge bino mpe na ngambo na bino bobunda mpenza mpo ekoma juillet wana ezalaki impression banengwa na biso mpona sanza ya mars oyo ezali sanza dédié mpa na bango banengwa oyo bapesi baimpression na bango mpona sanza wana bolandi na bokebi nyonso wana ezala kaka parenthèse tofongolaki me tokoti sikoyo na mozindo ya sujet na biso oyo tokolobela mbotama ya babikisi na biso Fumuki Mbangu mpe Nesonge Nzila Fumukusu kia munzala panda na ngola oyo ezali plateau spécial to dédié mpa na bango sanza mobimba oyo tobanda kodefile kaka awa toyoka baimpression ya batu bavutuka mpo na bango Nesonge Nzila bazali banani Fumuki Mbangu bazali banani ebongo tokoti na sujet na biso ya mbotama babikisi na biso me kasi na eteni wana tozalaka kaka na esengo po ete kobotama kocelebre mbotama ezalaka kaka na esengo bandengo na biso ezali bongo te alors toye kofete vraiment mbotama ya babikisi na biso Fumuki Mbangu ndenge akoka CGA mpo na bino Fumuki Mbangu nanu bazali nani matondo mingi Fumuki Mbangu mpona ngai mpe mpona bayindo nyonso eza bongo Fumuki Mbangu azali mobikisi ya loposo moyindo na mokuse Fumuki Mbangu mobikisi ya loposo moyindo nayebi te soki olinga nakota badetail so nakota detail te
mokili mobimba boyeba kaka ke mobikisi ya bayindo oyo tata mokili atindelaka biso le 9 mars fumu kimba bongele meso Mwene. ndenge vita mpona bino fumu kimba bazali ngai matondo mingi na bapanzisa yango nakopesa so maloba mpo na ngai ndenge wasomoni vita nakoloba boye fumu kimbangu naganga ata makasi fumu kimbangu azali mobikisi ya bayindo banso ya mokili mobima oyo abotamaki le 9 mars na sanza oyo tozali yango tozolitombela bango lisusu bambotama elamu bambotama elamu bambotama elamu matondo mingi ndenge ya kuswasisa timba mpona bino fumu kimbangu bazali nani matondo mingi ya mopandisa mpona biso fumu kimbangu aza mobikisi ya bayini kaka ndenge CG akoka bauti koloba aza bongo mobikisi ya bayindo nyonso ozala wapi mobikisi nsongi fumu kimbangu matondo mingi ndenge ya milalo mbuta fumu kimbangu azali nani mpona bino mpona biso ndenge milalo mbuta fumu kimbangu azali mobikisi ya loposo moyindo nyonso ozala wapi oyo na afrika na amerika oyo na asie ya fumu kimbangu nde mobikisi na biso kasi kaka na bino tokotama moko na mission nini oyo fumu kimbangu bayaki na yango oyo bino bondimeli bango lelo mpo bazala mobikisi na bino matondo mingi mopanzisa yango mpona kopesa biso maloba fumu kimbangu mission na bango ezalaki koya kolongola biso na eteni oyo tozalelaki eteni oyo bayaki kokotisa biso mai oyo ezalaki ya biso te nde bango bayaki mpo bakangola biso lisusu kolongola biso na kati ya botau ya nyonso kolakisa biso pole ke bango bazali oyo ya biso balakisa biso ke oyo wana kuna baza mpona boye kasi biso tozali mpona bino bayini matondo mingi CGA kokalando oyo biso tobengaka mama afrika mission ya fumu kimbangu ezalaki nini oyo bino bondimeli bango lelo bazala mobikisi na bino mpe mobikisi ndenge bozokonfirme bayindo banso matondo mingi mopanzisa yango télévision ngonga mpo faki tolimbola mpenza limbolaka mwa ndambo wana bozali me yango tomeka koloba na mwa mokuse tosala synthèse na ntango nyonso loposo to pe peuple moko bakotaka na pasi tata mokeli oyo akeli likolo mpe na se atindaka batindami akotindela peuple wana motindami mpo aya kolongola bango na pasi yango eza ndenge nini loposo na loposo baza na baprincipe na bango oyo tata mokeli atela bango kasi soki batiki principe na bango balandi ya bapaya wana tobengi yango libebi likwei nde tokokota na kibowumbu tokomi na bowumbu nde pasi maladi lolenge moko biso bayindo esalamaka mpe na bana Israel ezalaka bongo bango mpe bakotaka na pasi bayaka na Egypte bakomaka kosambela lokola bayindo kopo Egypte akala bayindo oyoka bapharaon wana ya Egypte antique donc bango mpe bakoma na lolenge ya kiboyindo nde bakotaka na kibowumbu nde tata mokeli ayaka kotindela bango mpe oya bango tangu na bango ekokaki babandaki na bamoïse titi baye kotindela bango mobikisi na bango sikoyo oyaki mpena kolamusa bango oyo bino nyonso boyebi na nkombo ya yesu soki nabosani te na nkombo ya jésus christ ezalaki bongo lolenge moko mpe nde bango babengela bango lolenge moko mpe na barabe kuna bango mpe ntango bakotaki na pasi tata mokili oki kolia na bango bana ofo baza na pasi kuna tinda motindami baye kotindela bango mahome bachinois bajaponais bacoréen bango mpe lolenge moko ntango bakomaki na pasi tata mokeli atindelaki bango mpe oyo ya bango buda nayebi te soki bandeko balanzi bayebaka mpe bongo nde biso mpe bayindo ntango tokotaki na bowumbu totiki bokoko na biso tolandi ya mindele donc tolandi yesu biso mpe tata akeliaki likolo mpe na se ayokaki kolela na biso mpo pasi ekotaki aye kotindela biso fumu kimbangu mobikisi ya loposo moyindo aya kosikola biso yango bomonaki fumu kimbangu ayaki na bamasivi ya komonisa bato bazali komona te ya kolobisa bababa kolamusa na bibembe mobikisi ya boye azala te na mokili bayindo tokembela tosepela mobikisi na biso mpo azaka ye fumu kimbangu aza équilibre
donc ayaki kopesa stabilité na mokili donc tozalaki mokili ezalaki na pante donc bato na oyo ya bango sauf bayindo bazangaki sauveur tozalaki de ya kotengama soko fumuki mbangu ntango aye emoni mokili ezalaki boye ntango fumuki mbangu aye ale stabilité ekoti fumuki mbangu yalaka en tout cas biso tokosepela boyembe bopesa bango na bokamolo yembo moko vraiment ya mbotama oyo esika bazali vraiment bayokaki no banengwa ya religion africaine solo bazokanisa mbotama na bango mokolo lelo epesi bino maloba ambokankamba lokito monene fumuki mbangu oyo ezali ambiance ya plateau spécial tozo kopembela kaka bambotama ya babikisi na biso abotani fumuki mbangu abotani biso bayindo tosepela fumuki mbangu abotami biso bayindo tosepela tobwaka miso kuna na likolo bemaliwa bazali kosepela fumuki mbangu abotami télévision kitoko elengi tala tozotombela kaka bambotama elamo na babikisi na biso wana ezalaki loyembo mpona kaka kolamusa biso lisusu mpona kotombola mobikisi na biso fumuki mbangu nengwa vita mpona bino mission nini mpenza oyo bino bosimba oyo fumuki mbangu bayaki na yango oyo lelo ndimeli mpe bozotalisa bandeko balandiki bango bazali mobikisi na biso bayindo matondo mingi na bapanzi sango biso tolingi toloba boye mission fumuki mbangu oyo ayelaki nango mission principale ezali ke na defata le côté ya bapaya sauver la race noire donc mission principale na ye ayaki nango eza abikisa loposo moyindo na bowumbu oyo bakotaki na yango ye abimisa bango na bowumbu wana bakotaki yango lolenkani epa banani bakotaki yango bowumbu wana bayindo tokotaki pa bamindele koyamba bango na mabele na biso koyamba maemaso oyo bayelaki biso bakomi kodirige biso na façon bango balingeli baimpose biso politike religion nyonso meme bible elateli na bango eleli na bango baimpose biso nde fumuki mbangu atalaki etata mokeli atali ete bayindo babuni nzela yango wana aponaki fumuki mbangu baya kobikisa biso na bowumbu oyo toza nango na maboko ya mindele matondo mingi nengwa kuswa sisa timba mpona bino mission oyo principal fumuki mbangu ndenge nengwa vita batalisi oyo bayaki nango oyo ndimeliki bango nde mobikisi na biso mpe mobikisi ya bayindo baso mission nini oyo bayaki nango role bajwaki oyo ndimelaki bino matondo mingi mopanzi sango mission oyo fumuki mbangu ayaki nango ndenge esangisi vita oti bongo koloba fumuki mbangu ayaki na mission ya kolongola biso bayindo na pasi tata mokili atalaki ete biso bayindo tonyokwami ya mingi mindele basakani na biso na lolenge nyonso nde tata mokili atindelaki biso fumuki mbangu mpo bateya kolongola biso na pasi aya kolongola nyonso oyo loposo pembe azipaki yango aye kozipola maemanso oyo loposo pembe abombaki nde yango wana fumuki mbangu seje pourquoi bozala kobakisa wana ngete eza pena ndenge alobi fumuki mbangu ayaki kozipola oyo nyonso ebombamaki c'est-à-dire babiloko oyo bamindele babombaki wana baverité oyo nzambe azalaka na mwana moko kombo na ye yesu fumuki mbangu sikoyo ayaki mpona kozipola wana molimo sa fumuki mbangu sikoyo ayaki yango omoni bakangaki fumuki mbangu mpo ani balobi azalaki kointerprete bible na façon na ye de sa façon ngo nini azolimbola pena ke yesu ayaki mpona biso te ayaki mpona biso bayindo te ayaki mpona babrebis perdu ya Israël nde bakomaki na bible na bango na Matthieu 15 26 27 ke yesu ayaki kaka mpona na bampate ebunga ya
Israël ayaki mpona biso te soki bavérité wana oyo azalaki kobimisa balobi azointerprete bible na ndenge na ye bakanga ye nayebi te so wana eza infraction donc fumuki mbangu donc nayebi te sa ye biso bayindo donc pasi kaka bango mpena bayaki kozongisa moto moyindo kobimisa kolamusa bavaleur oyo ekufaki kati na moyindo ayaki kosekuisa yango sikoyo ndenge milalo mbuka na misio wana oyo bayaki nango nde botangisi wana ya solo misio ya fumuki mbangu ekomaki na suka akokisaki yango to boni mpe misio yango esalaki ntango boni ntango atelemaki atondo mingi mopanzi sango mpona kopesa biso lisusu maloba fumuki mbangu bakokisaki mission na bango te mpona nini bakokisaki te mpo mindele bakangaki bango batindaki bango na boloko kolandela sango oyo bango bakomaki koteya kolamusa lisu bayindo ete ngambo oyo bango bazali ezali ngambo ya bango te kotika kolanda eteni wana mindele epesaki bango kanda nde bakangaki bango bamaki bango na boloko basalaki 30 ans na boloko kino kozonga na bango mission na bango ekomaki mpenza na suka te ekomaki na suka te ndele asali kaka ingeta mpo asukisa yango mpona mondele akanisaki ke asukisi yango soki akangi fumuki mbangu nde nyonso ekosila kasi basukisaki te matondo mingi mission ya fumuki mbangu batalisi ete basukisaki yango te me kasi tokota sikoyo na deuxième phase kuna tozolobela nesongi nzila bango bazali banani rôle nini bakojoue mission na bango ezali nini po ete nesongi nzila kino lelo tozali na bango na mokili ya mosuni oyo bazokobana mission oyo bayeki na yango me kasi toyoka na babiangami na biso tobengisaki na ntina ete tokabola makanisi elongo na bango batalisa bino bandeko balandi mission mpe barole ya babikisi na biso ezali nini ndengwa koswasisa simba mpona bino nesongi nzila fumukusu kia munzala panda na ngola bazali na matondo mingi mopanzi sango fumukusu bazali okobi ya misala ya 1921 oyo bongo esalaki bongo fumuki mbangu nde bango na eleko oyo bazali mokobi ya misala ya 1921 mama afrika eza mpe kaka ndenge wana monsieur ya nesongi nzila fumukusu kia munzala panda na ngola matondo mingi mopanzi sango nakomeka kozonga mwa moke nsima molimbisi na biyano ya esani epesami elibino milalu ya solo fumuki mbangu mission na bango kolobake baeshuwaki bon mpona ngai wana ezodépendre kaka nga moko donc ezoengage kaka nga moko disons fumuki mbangu mpona ngai une partie ya mission na bango balongaki yango mpo fumuki mbangu bayaki basosolisa moto moyindo balakisa na bayindo ete bino mpe boza na oyo ya bino yango moni lokola biso yesu asalaki bamiracle na bible asalaki boye fumuki mbangu aye kolakisa bayindo ete oyo asalaki nga mpe nalakisa bino ke nga mpe naza mobikisi na osala yango koleka kutu oyo bakoma na bible na kolika na bible tobi totala bato oyo yesu alamusaka nde misato soki nabosani te nandimi teke balekaki misato kasi fumuki mbangu akoma ntina point ya kolamusa na oyo esi apolaki alamuki bandeko mpo alakisa loposo moyindo ete ngai nde ya bino premièrement yango wana oyaki kolakisa bato mwindu mpo misala ekangamaka bahopito ekangamaka bato tu nzela kamba yakomoni toti oyemba nzembwa na mboka kamba ezalaki lokito donc awa bana beglise ezakokota esusu te bato tu kamba obela nini kamba moto akufi kamba donc kamba fumuki mbangu bayaki d'abord mpo balakisa loposo moyindo ke ngai nde ya bino mobikisi na bino naye kolongola bino na pasi sikoyo babandaki na masivi mpo babenda loposo moyindo mpo loposo moyindo ebekaka ke babengo sauveur fo ozala moto osalaka bamiracle yango oyo abandaki mpe na miracle po abenda bango nsima ya kobenda bango sikoyo abandaki koteya message kopesa message atangisa loposo moyindo kasi mindele batongolo miso bamonaki ke moto oyo aza n'importe qui te soki kaka totiki ye biso mindele
donc tosambwe tokotikela ye tante yango moni bakokanga ye Fumu Kimbangu asalaka 3 mois bakangi ye mais na kati ya kokanga ye bani mission esalaka 3 mois 3 mois kaka ya kote ya kosaba miracle baye kokanga ye mais botana na 3 mois kombo na ye ti lelo mokili mobimba mais kasi bien ke bakangaki malgré bakangaki ye Fumu Kimbangu na kati ya boloko Fumu Kimbangu bazomona ye kuna bamonaki ye na baluba yango moni bandeko baluba mosusu so tuni bango baloba Kimbangu azalaki na mboka na biso babengaka ye Chibangu Fumu Kimbangu na kati ya boloko ntango amoni bayindo yango ayelaki bakomi kokufa yambo Fumu Kimbangu bazonga na mokila molimo donc nde tolobaka akokufa so tolobaka kokufa te kozonga yambo azonga na mokila molimo atikaki baprofesi na kati ya parmi baprofesi na eteni moko alobaki akei kasi akotindela biso longi oyo ye moko Fumu Kimbangu akozala na kati ya longi wana akoya kotangisa po bayindo siko bazwa bososoli po ntango tokozwa bososoli sikoyo ezala susu te eloko oyo bamiracle oyo boye te tokokomprendre eza nde boye tokozwa biyamba oyo bayelaki biso ya bapaya oyo christianisme oyo islam biso moko na boyebi oyo tokozwa tokoekarte yango mosika na biso mpe tokozwa bonzambe na biso tokovandisa yango tokobadisa politike na biso science religion nyonso ekozala sikoyo ya kiboyindo nde kosala ete oyo Fumu Kimbangu aloba bayindo ntango bakomiyeba bakosala bingunduka oyo ekokamwisa mokili mobimba bili moko oloba nde tokamwaka baavion tokamwaka tala nde basali eloko oyo sikoyo babi Fumu Kimbangu abi oyo biso tokosala ekokamwisa seke ezala ndenge nini yango sikoyo po tokóma na kokokisa bainvention wana fo tovandisa nanu bonzambe na biso bayindo ekovanda soki totangi nde Fumu Kimbangu alakaki nzoka nde na eleko oyo bayindo bazotanga deja motangisa ngo nani esika makambo ezali bandeko balandi plasi makambo ezaleli yango wana omoni foto na ye te soki ezoza malamu ezomona malamu toza ana na Esongi ya Nzila toza na Fumu Kimbangu bango mibale mars Fumu Kimbangu ayaki alobi balandi massive fonaki osala plan B na eleko oyo plan B esi eyaki le 11 mars 1958 ne Esongi ya Nzila Fumukusu kia mzala panda na Angola bongele meso atuka kama loye mopona na Esongi ya Nzila esala vraiment sika bazali ya solo bana na bango bazali kokembela bango penza malamu Esongi ya Nzila yala Esongi ya Nzila yala o tata kusu yala o tata kusu yala kwa bandombe oyo ezali lisengo ya plateau spécial oyo toza kotombela bambotama ya babikisi na biso bayindo tala banengwa na biso ndenge bazokoyembela na Esongi ya Nzila Fumukusu kia munzala panda na Angola oyo totombeli mbotama elamwe mai na bomoi ndengwa vita swamunu mpo na bino na Esongi ya Nzila bazali nani mpe baye na mission matondo mingi na bapandisango mpo na biso Fumukusu kia munzala panda na Angola mai na bomoi azali mokobi ya misala 1921 misala oyo ndele akangaki ndele alingaki te moyindo amiyeba nde Fumukusu Fumu Kimbangu alobaki na kosala mileko ya nini pa longi oyo soki bomoni longi nde nga na kosala kati na ye lokola longi si aya mpe na eleko yango wana alobaki bomona mingi ekozala bana mikie nde bakosala mosala oyo eleko yango oyo aza na miso ya komona oyo aza na mato ya koyoka longi yango nani ye wana Fumukusu kia munzala panda na Angola mai na bomoi liebo ya nzela suka bakoko balandi wana ezali kaka ambiance tozali nango na plateau na biso spécial oyo toza kokembela mbotama ya babikisi na biso ndenge akuswasisa Simba mpona bino na Esongi ya Nzila botalisa kuna bandeko balandi bayebaki na Esongi ya Nzila azali nani mpe mission nini aye nango na eleko oyo tozali na yango mpo tozali na bango elongo
bazoyoka bino bango moko mpe bolobi nini epa bandeko balanzi matondo mingi okokangisa mpona biso na esoni ya nzila nayebi te naloba ndenge nini esengo oyo nazala nango mpo na esoni ya nzila aza koki mosala ya mingi oyo na esoni ya nzila baye kolamusa lisusu makanisi ya bayindo kolamusa lisusu bayindo na pongi eleko oyo moyindo nyonso abengami moyindo esengeli kolanda misoni ya nzila esengeli kolanda misoni ya nzila antuka mpona biso tozalaka na esengo makasi mpona misoni ya nzila na lolenge bakomisa biso lolenge tozali lelo akomisa bino ndenge nini akomisa biso bato tozalaki mpona wana mibengaka nazalaki mpena lokola nyama naomitambwisa kaka boye kaka mene esoni ya nzila nati biso nzela azongisi bomoto na biso lelo toza moko ya mokonzi na kati ya mabota na biso matondo mingi bandeko balanzi wana ezali kaka na bainvite na biso babiangami na biso mokolo ya lelo oyo tozokundola mbotama ya babikisi na biso ndenge akokalani ya solo botalisi biso motangisi bango wana na esongi ya nzila kasi na eteni na bino banengwa mingi bino bozokamba bilenge ya basi nini oyo fomokusu atangisi bino oyo bino mpe bozotangisa lelo bilenge ya basi na tina ete nzela esengeli balanda yango wana po ete totondi bongo mpona nini so tobalisi yango réalité ya basi ya lelo boloba nini réalité ya basi ya lelo zobalana te ebalana te matondo mingi nakoliki ntango tolobi longi azali toza na longi azosala nini longi aza mofundishi motangisi azotangisa tozotanga nini tozotanga siku mia semono anza loi de la création yango biso tozotanga ntango oyo tovutukaka donc ntango oyo ndimi bonzambe ya bakoko yambo ya nyonso fotanga nde na kufamu na religion africaine totangaka bakobando na synthèse mpo balakisa o nanu bible esika outi matondo mingi na nesoni ya nzila na oyo kosala mpona ngai bolimbisa comprenez mon émotion donc matondo mingi mpo soki naokanisa bososola nga mpenza mokolo lokola nga nazalaki mpena koloba ngai nde biso touta na adamu na eva touta na ada na eve mikolo tozalaki koloba bongo nazalaki koloba bongo nauta na ada na eve mais ntango longi aye na siku mia semono anza baye kotangisa biso toye kososola ezalaki nde tata mokeli akelaka loposo moyindo koko ya moyindo ya mobali na koko ya moyindo ya mwasi bango nde baboti bayindo nyonso soki na siku te toyeba bango wapi naoyeba bango wapi mpe lelo mikolo ke na nzela bapandisa ngo bobanda kotuna biso touta wapi koko na biso bakoyi biso adamu na eva bazalaki mindele nde baboti bayindo tala nani mais grâce ya nesongi mundele akobota moyindo jamais nalobi lelo oyo nga nde naza boye naza na ndako na ngai ya libala nazwi mokumba naki obota naboti mundele mais tata bomitana na esika ya tata wana ningwa na bino akie kobota mwana bini mpena mundele bien mundele ya 100% mundele okososola eza nango ezalaka nango adamu na eva lokuta ata kutu paster mo atelemaka na chaise kasi wana tokondimaka ezaka miracle ya nzambe asali libala ekokufa soki nakokobakisa place olobela soki ezalaka ke moyindo na moyindo bakobota loposo pembe ezalaka nango bongo mpona nini te pigeon mpe abota soso mpe abota libata nyonso na banyama na bikelamu ezala nanu te manga ya mbeli ebotaka sende seke na baloposo mpe eloko wana etikala osalama te poso moyindo abotaka baposo moyindo poso pembe abotaka baposo pembe bashino mpe bashapole bango mpe bazala bakoko na bango
izanangi na izanami oyebi bakombo soki na nsiku te nesongi nzila matondo mingi nesongi nzila matondo na boyebi oyo bino boye kopesa biso alors tozongi na motuna na bino na kati ya possible eza monene soki to bandolobela yango awa donc tokolala donc na kati ya nsiku baye kotangisa biso na kibonengwa donc kibomwasi na kati ya nsiku kibomwasi ezali siko bavaleur wana babizayeli wana na kimosuni mpe molimo na kati ya nsiku ezali yango bapoint oyo nesongi nzila atangisa biso oyo biso mpe na tour na biso tozotangisa bilenge basi oyo tokolisa bango na kati ya nsiku bilenge wana bayeba deja ezala teke baye koyebela yango na kimokolo lokola biso me bango biso totangi yango me bango batanga yango te ekoma lokola ezali na bango tozoteya bango banda baza mikie ti bakokola lelo tomona badivorce eza ebele donc divorce bato bazobala na loyenge mais na kati ya nsiku bato bakokomprendre libala eza nini tobalaka mpona nini ntango elenge mwasi comprendre déjà wana aoyeba te kosala ayebi déjà ke soki natamboli boye awa eza notion de charge donc bosala makasi bocomprendre nga mpona oyo naoloba eza na kati ya nsiku bandeko bayindo boya kaka kotanga mpo bososola makambo naoloba boya kotanga donc biso tozokolisa bilenge basi na kati ya nsiku ya semono anza elenge mwasi ayebi ke nde nazokola esengi na ngai na mibatela mpo bomoi na ngai alobi na libala na ngai ezala malamu ntango nakobala nazala na avenir ya malamu mpo soki na bandi komibebisa lelo nakomema mpe ka botutu na libala mpo mwana mwasi oyo nanu abali te nakokendaka azokende kolokotaka milimu oyo ata bakabwani na banzela wana me ntango atie na libala memi milimu wana etie na ye ekozala na ye sikoyo soki ozalaka na mutu moko balakelaka ye na ndenge aza wana bando kufelaka kaka bana yo mpe ti otambolaka na otamboli na molimo moko oyo ozalaka nango deja komema ngo mpe na libala lobilobi obali bana bakufaka kaka mobali ezoyiba te ezowuta wapi na famille ndeko ezowuta ni na famille ya mobali ni na famille ya mwasi mais ezowuta na ye moko mwasi ndenge atambolaki yango siku ezaka fin bandeko baya otangaka nsiku esonga ndila matondo papa boumela tokobaka koselebre bambotama na bino kaka boye matondo mingi bandeko balandi tozokoba kaka na animation na biso ya plateau spécial mpona bambotama na biso ya babikisi na biso ndengwa milalo na ndeka totuni CGA nini botira na leson oyo bozwa epa na songa nzela fonikosuke mozala panga nango la oyo bino botangisaka bilenge ya basi oyo bino bozokamba na ntina ete bazala style to bazala nayebi te ndenge nini na kati ya société par rapport ya réalité ya basi ya lelo parce que réalité ya basi ya lelo toyebi te so bazala style soki baza ndenge ena atondo mingi mopandisa yango mpona kopesa biso lisusu maloba lolenge kaka CGA koka bauti bongo koloba lolenge oyo biso mesongi nzela batangisi biso na kati ya nsiku lolenge nini ya kokambela bamama ya lelo mpona biso toza na mateya mingi oyo biso tozwi bamama ya lisanga ya vutuka vana pombo vidira religion africaine baza na mateya oyo bango bazwaka na kotala lolenge ya bamama oyo baza nanu libanda na bamama ya vutuka différence moko eza wana soki omoni mama ya vutuka kozala na ye kibomoto na ye mpe makanisi na ye soki olobi obalisa yango na bamama oyo baza nanu libanda okomona ke différence moko eza wana mpona nini bango bazwi mateya bango bazokomikamba na kati ya mateya oyo balakisi bango mpo bayebi ke soki batamboli mabe ekozala na mbano moko oyo ekolanda bango to libebi moko oyo bango bakokotisa na kati ya kiboba ndakisa elenge mwasi ntango aza nanu na mibu ya mikie totalisaka bango esengeli te nde lelo tozomona bajeune fille ya 12 ans baza na bamibali etamboleli malamu te nyonso malamuobota ingeta papa kasi epai na biso tolimbolelaka bana lolenge nini encadrement ya bana ekoki kozalela to mpe ya bajeune fille lelo toza na bajeune fille mosusu na kati ya lisanga ya biso so balakisi bino bango bayebisi bango ke ndengwa oyo aza moseka so botali boboyi yango bolobi ke banda mokili esalama
mwana mwasi akokola boye azala moseka akoki kozala bobino boyeba ngo ndenge nini biso tokoyeba yango mpona nini toza na baye oyo bankadraka eteni wana balandelaka bango ingeta tokabola baeteni na baeteni bakambi baza wana baoyo bazolandela ekoleli ya bana to mpe kotalisa bango bizaleli nini oyo bango bakoki kozalela mpo bamema bolamu moko na bomoi na bango. Toza na biteni wana oyo ekobatela bilenge basi omona ke otali mpenza boye mwasi ya mibu na biso batalisi bino kete aza mosika boboyi bobike te me ingeta réalité na kati ya lisanga ya votuka vala mpo movidila toza na baye oyo wana baoyo bazali mpona nini kozwa mateya oyo nesongi ya nzila batangisi epai ya bangunza bakitisi epai ya basege elandi bongo kino epai na biso bakambi oyo tozali bongo kokamba biteni na biteni wana nde tozotalisa mpenza na baboti mingi to na bandeko mingi bandeko oyo boza libanda bozolanda biso mama esengeli abomba mwana na ye ya mwasi malamu lelo baboti bakomi kotika bana ndengwa na mwana ya 12 ati 21 aza libanda auti répétition auti soki wapi nani oyo atali soki ingeta mwana na yo atamboli vraiment ya solo na nzela wana bato na mingi bandeko balanzi ya solo mpenza biso tatati mama swama tozali tozingami na kati ya bamama ya religion africaine tala lolenge bazali na mingi koluka peut-être batiaki crayon rouge à lèvres mais namoni atate toyebi te nengwa kuswasisa timba sikoyo na responsabilité boza na mwana mpona kokamba bilenge eso totali bilenge oyo bino bozokamba na kati ya religion africaine na baoyo baza libanda comme si baoyo baza libanda baza majoritaire eza bongo ti sikoyo réalité bilenge wana lelo tozotalisa bino toyebi te soki bomonaka bango me biso mibali tomonaka bango ezosala biso pasi mingi na kati ya société na biso emingimingi na mboka na biso Congo mpona kotala bandeko ya basi lolenge bazokolatela lolenge bazokati bazosekwafi basuki langage comportement na bango na kati ya société sikoyo ntina ya mwasi na société ezalaka vraiment nini toyeba yango mpo soki eza ndenge wana seke société na biso eza société mpenza ya libabi biso totambolaka na butu omona bino basi nde bolataka na butu kasi boza kaka bolombo te bandeko balandi bolimbisa mais eza réalité oyo biso tovivaka na butu na vie oyo ya butu ata moi mama mokolo me tala lolenge oyo alateli bino na ngambo na bino sikoyo otalisa couche wana ya monene wana nini kolandela comportement bazali na yango et par rapport ya boyebi oyo bino boza na yango bootalisa maloba na mboka na bino atono mingi mopanzisaka mpona kopesa biso maloba biso na eteni wana oyo tokoloba eza kaka kozanga bonzambe eza kaka kozanga bonzambe nde ezosala baye oyo baza libanda bazala na bizaleli wana soki lelo batie mpena kibomoto na bango bazongisi mpena makanisi na bango mpe bayoki mateya oyo anesoni ya nzila soki basosoli kaka bonzambe na biso nyonso wana aussi mpasi na motema bamama lelo bakomi kotika nzoto libanda oyo nga na osenga bango bazwaka bonzambe na biso bayamba yango baya na futuka vana pambu fiti bakomona bakozwa mateya oyo ekosala ete bizaleli wana elongwa toza basi bayindo mwasi moyindo akoki kozala ezaleli wana te ya kotika nzoto na ye libanda wana eza kosilisa valeur ya bayindo tuka na osenga bandeko balandi po bozolanda biso en tout cas ezaleli wana toza basi bayindo femme africaine akozala te ke alata jipa mokuse alata kaka donc kozala na ye ezala kaka ya yenge te oyo akokutana na motu na nzela asepela na ye eza yenge te bazwa bonzambe na biso batiango na esika bamona na bomoi na bango nyonso ekoboma eza yango mpasi te biso mpe toza bilenge tozali mpe na ngambo wana me tomonke te kuna
tobebi makasi eza kitoko te fo tozonga na bonzambe na biso fo tozonga na ntango ya bakoko na biso lolenge bakoko na biso bazalaka po balanda bizaleli oyo bazalaka nango wana matondo mingi CGA koka outi oloba ndenge na ndeko botoloba nayebi te na te na bino ya kobakisa ezali mpasi tozokende mpenza na koshite mpona plateau spécial na biso mokolo ya lelo kasi nini mpenza bobo otalisa na bandeko bilenge mingimingi oyo baza libanda oyo ndenge bouti otalisa kaka quelque part bazodéshonore bino bazosisa bino valeur na kati ya société nini bobo otalisa wana matondo mingi mopanzi sango tomeki kozonga ndambo nsima bokolimbisa biso mpenza nde tobaki siku eza tellement vaste nde botunaki wana tomeka soki obakisa mokie omoni nesoni ya nzila na nzela ya banengwaki alaki mpo biso na ete ya bonengwa tokambami na makuku matatu masimba nzungu nengwa ngonda nengwa ntoto nengwa mwese epesi ngoto mwe bambotama elamu mpe na bango bisika bazali bamama wana mpo na bango nde biso toza oyo toza lelo donc bamama wana batangisi biso kaka na kati ya nsiku mpo biso oyo tobima libanda nsiku te batangisi biso mwasi ya moyindo aza mwasi mosali eza mpe moko ya makambo oyo ekotisi mabe ebele na société na biso mpo mwana mwasi akomi kokende na baeglise azolala nakutana mobali ya kolongola nga na pasi donc libala epai na un mois azobala te mpo na ntina ya libala mais azobala mpo mobali azwa ye en charge alongole na pasi donc libala ekoma lokola cope donc eza tu libala te ekoma cope nakie cope nakie cope naza boye so esimbi te nayebeli longwe kuna nakie mosusu eza cope donc mbisi aola na tala degré bonzambe ya bapaye oyo toyamba donc so oyambi nyonso ya bapaye ekomaka bongo mais siku eye nesongi ya nzila banengwaki alakio batalisi biso mwasi moyindo abalaka na ntina nde mateya mpe ya mabala ezali ntina ya mwasi pene ya mobali eza te mpo akende koyiba koshina mobali mbongo mais eza mpo akende kosunga mobali babalisa makanisi batombola ndako afeni ya bapeple na bango ezali bana komoni mwasi biso na vuvamu na religion africaine mwasi aza mosali donc nakovanda te navandaka kaka boye nakangaka maboko te funa za mosali funa luka na créer tozoka nzala boye eza mpona bino basi bosala pe te na mibali na basi mibali babisika oyo batie kokota batie kosala mpo kaka bazosinele biso kuna ngonga batie kosala ye mpe po avivre malamu fo ayiba biso vivaka kaka na bacope oyo bati cope yango nini moyibi ntango ye nango su na ndako ebaki su libebi yango totanga kaka nsiku tolongwa kaka na ngambo wana ta ndenge bauti kotuna biso ndenge ndeko na biso mokambi koswasisa bauti koloba awa mpona makambo ya bandeko ya basi ya nde bazo elateli eza mabe etu kasi si bazolata bongo bamisusu baolata bongo baza mpe ka basi ya libanda te bana ndako na basi ya mabala bazolata mosusu mobali na ye moko aoblige ye nga mwasi na ngai fo alata bongo donc ngai nakosenga nde na bilenge mibali bapapa bamama bapusana na tobondeli bino boya kotanga nsiku nde bakososola matondo mingi bakotanga nsiku nde bongo bokososola ndenge avita tobendi mpenza suka liloba suka oyo bokotalisa bandeko balandisa ndenge totokundola mbotama babikisi na biso fo mokusu kia monzala mpanda nangola mpe bongo fomokemango nini bokotalisa bango na conclusion mpe soki bazali kopesa moto mopesa matondo mingi na bapanzisango na kopesa biso su maloba tolingi tolobela topesa na conclusion na mai oyo touti kolobela bandeko na biso ya basi tolemba bango te adage moko eloba éduquer une femme c'est éduquer toute une nation baza bandeko na biso bayindo tokolemba bango ata mokolo moko te baya tosololaka bazwa mateya malembe bakobongwana matondo mingi kama mbote napesi mbote ya liboso na napesi mbote na papa ya bana nanga mobali ya motema nanga mingi na kombo ya Nemo na mbungu papa ba princesse
nalinga ye makasi bambote ebele bambotama elamu matondo mingi ndenge akokusasisa ntimba conclusion bino ezali nini na bandeko balandi na nyonso oyo totalisi awa mpona mbotama babikisi na biso matondo mingi mopanisa mpona kopesa biso maloba biso conclusion na biso eza kaka koyebisa bandeko oyo bazali kolanda biso na ngonga oyo bazongela kaka bokoko na biso baya kaka tosangana loboko na loboko po tokomisa kosala oyo kino na mboka bilaka batondo mingi kama mbote kuna mbote na ngai ya yango ezali epai ya Nisonga Nzila esika balonguta banso mpe elongo na tata mboma molongani na biso matondo mingi ndenge ya milalo mbota loba suka ezali nini na bandeko balandi na nyonso tosololi awa mpe tokopesa mbote banani matondo mingi mopandisango mpona kopesa biso maloba na biso ya suka eza ete bandeko oyo boza libanda boya na kati totanga nsiku so botangi nsiku bokososola maemanso oyo biso tolobi awa bomona yango eza eloko ya mokie eza eloko ya monene te soka botangi nsiku bolandi mateya ya Nisonga Nzila nde ekozala malamu mpona nde na bongo tokopesa mbote na molongani na biso ne mayala milungi bimayasi matondo mingi CG ya koka landu mama Afrika loba suka mpe bambote na ntango mokuse mpenza matondo mingi liloba suka mpona mokolo mwa lelo tokoloba kaka na baebanso bozolanda biso lokola sujet na biso ezalaki ya sanza oyo ya mars bozwa mpenza ekomeli na bagenda na bino bonote 9 mars na 11 mars tobondeli bino etikala pena grave na bamars nyonso tokanisaka ete toyambaka babikisi oyo tata mokeli atindelaka biso mpo baya kolongola biso na boyinga oyo loposo pembe batiaki kati na biso mpe boya tosangana topesi mbote na Nisonga Nzila fumukusu kia mzala panda na ngola na banengwa kialakio na tata ya fari kama kasha pe libota ya far mobimba nengwa tambwela lioni ya kimpa bino nyonso bantekolo seje ya matanga boza ebele bambote na bino nyonso bakimpa banzinga pe bamafuta matondo mingi bandeko balandi biso mpe topesi banengwa nyonso bambote kasi kosukisa na biso tosepela toyemba nzembo ya mbotama ti bainvite ya biso bazobima na koyemba na biso mpona esengo ya babikisi na biso ndenge akoka nzembo ya mbotama ya babikisi Mbutukeno, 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 mbutukeno ya mbote. Mbutukeno. Tobendi suka ya plateau na biso spécial ya mokolo lelo toyambaki banengwa na kati ya religion africaine bango bazali na eteni ya kokamba bilenge ya basi na kati ya religion africaine soki bolandaki biso malamu na nsima ya kamera tozalaki na tata mbala bango nde basimaki biso na tini ete bolanda biso malamu bosani te tosungangaki lisusu na tata pero bango basungaki biso malamu po ete maso malika na koleka malamu bosani te cordon kivuya bango bazalaka kaka wana na tini ete baankato biso tobosani te tata kuba bazalaki kuna mpona kosunga biso nyonso eleka malamu totondi bino bandeko balandi bokoba kolanda plateau spécial na biso oyo toza nango sanza mobimba awa tobanda koleka kaka na tini ete ya kofundola mbotama ya babikisi na biso fumuki mbangu mpe na Nisonga Nzila fumukusu tia munzala panda na ngola totikali malamu na mabota na bino Mbotama